Ba mama na Yesu na ekopesa bino mbote na kombo na Yesu ngai ndeko na bino mama Kiese. Na yepo na tosolola mwa muke na tongo ya lelo pona toloba nini oyo eleki malamu. Mama Kiese asali Fondation Makiese boya tosangana. Bible zoloba na biso na Actes des Apôtres balingami 4:35. Badisciple basangisaki nyonso oyo ezalaki ya bango. Wana Jésus-Christ azalaki deja crucifié. Bana na Nzambe bomoko ezala kati na biso na lisanga ya Yesu Masiya. Wana Pierre asangisaki 10 oyo batikalaki komi ye moko 11. Babetaki nzeke balingami batala na Actes des Apôtres 1. Nani oyo akoki kozwa ebonga ya Jida? Pierre azwaki ebonga ya Jida balingami. Pierre akendaki liboso, me Pierre azongaki nsima te. Balingami tolingi tosolola mwa muke pona lisanga oyo euti kosalama, lisanga Fondation Makiese boya tosangana. Bible ezali koloba bantoma nyonso basangisaki biloko na bango esika moko. Basangisaki biloko na bango esika moko po ete bazalaki kati na bomoko. Mitema na bango pe ezalaki kati na bomoko. Nyonso oyo ya bango, ami pe esprit na bango, basangisaki yango esika moko pona babengama bomoko. Balingami yango basalaki ke mubola, mutu na bozwi. Mutu azalaki na Kongo, mutu azalaki na mbeli, ayeko pesa mbeli na mutu azalika na Kongo. Oyo azangaki Kongo azwi mbeli, oyo azangaki mbeli azwi Kongo. Balingami oyo azangaki elamba azwaki elamba. Oyo azangaki eloko ya kolia azwaki pe eloko ya kolia. Pona lisanga ya bana na Nzambe oyo esalamaki. Nalingi naloba nini? Toza na posa to soutenir ata tozali na yango te. Ata mbongo ezali te balingami kozela te ti mukolo yo kozala na yango. Osunga vevi wana azali kolela na bana. To osunge ndikape wana oyo azali kotambola malamu te. Balingami tozala na bumoko na lisanga ya Yesu Masiya. Bolingo na biso ezala kaka bolingo ya minoko te, me bolingo na biso ezala na bafaso nyonso, na lolenge nyonso, na nzela bolingo na biso euta na kati na mitema. Esika vevi azali kolela balingami telema. Soko oyebi mwasi moko azali kosufrir, kamba ye. Ata oyebi te ba mama, ba masanga ebele efungwami kuna na Afrique, tozali ko ede. Balingami boya tosangana na lisanga moko. Tozala bana ya tata moko ndenge Bible ezali koloba na biso. Kosangana eye na nzela ya bolingo. Yango Pierre tango amonaki ke bazala lolenge wana te. Esengelaki moko na moko azwa eloko ya kolia. Esengelaki moko na moko azwa eloko ya kolata balingami. Esengo ezalaki kati na lisanga ya bana na Nzambe. Po ete bomoko ezalaki kati na bango. Babandaki kosangisa nyonso oyo ezalaki ya bango. Mutu moko te azangaki eloko ya kolia balingami. Mutu azalaki na lipa yaki na lipa. Mutu azalaki na kita yaki na kiti pona balingami bavanda. Mutu azalaki na frushete yaki nango. Mutu azalaki na lutu balingami ayaki nango. Ezana mutu mususu azangi elamba ya kolata. Ezali na mama mususu aboti balingami. Elamba ya kolinga mwana ezali te. Balingami peut-être tozali kozwa bilamba na biso. Tozali kobuaka yango na full. Tozali kokotsa yango na basaki. Awa na poto na basaki oyo babuaka kalibanda balingami. Tango mususu yopo zali na bilamba oyo kokiko ede mama songolo mpakala kuna na Afriki balingami. Me mama wana obuaka ye, mama wana oyebi souffrance na ye, eloko na yo esengeli obuaka ngo na libanda. Keba yo oyo buaka kabilamba, keba yo oyo buaka kabiloko ya kolia balingami. Na tango tandaka mesa oyebi ke biloko wana kosilisa yango na kolia te. Otandi mesa pono sepelisa misu balingami.
tala bana etike bazali kosouffrir, tala bana oyo bazali kolokota, bino batata bozali koviole bana ya 8 bana 9 ans, bana 10 ans. Zwa mwana wana lokola mwana na yo, kamata mwana wana kotisa ye na kati ya ndako na yo, bokola ye. Soko kutami na mwana ndenge wana batata 40, batata 30, batu na masumu, batu na soloka, batu bazali kokota na bandako ya banganga pona baya ko deranjaka bana ya mike, bana bazali kolala libanda kokende ko violer bango. Bobanga nzambe, Jésus revient bientôt, Jésus revient bientôt balingami. Yesu azali kozonga. Haleluya. Totika mabe balingami, to sangana to lokota baoyo bakweya. Balingami azali ndikape moko azali kotambola na makolo, azali kosimba poto na mabele na tongo lelo soki okei kopesa ye lipa, soko okei kopesa ye velo, gloire komata na lola. Balingami tozala na bumoko po ete nzambe azali kaka moko. Bolingo na nzambe ezali na suka te, bolingo na nzambe ezali kokangisa biso. Tika nzambe ya lola apambola biso. Ngai mama kiese fondation tosangana tozala bumoko. Napesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya oyo azali likolo na bakombo nyonso. Balinga mitemi na biso ezali toya tosangana tozala na bumoko. Chapitre na biso na pesili information to exhortation ezali na mukanda ya Actes des Apôtres 4. Haleluya. 35. Actes dos Apóstolos, amigos e amigas. 4:35. Que Deus abençoa. Qualquer hora que essa áudio vai vos encontrar, qualquer hora essa vídeo vai vos encontrar, seja abençoada em nome de Jesus. Bye bye mama kiese atikibino tomonani mikolo ekoya na plateau. Gloire à Dieu. Bye.